Sécurité d'aviation, CAA, encore et toujours motivé de Nenga Fatedi. Na année 2026, on le pot. Azan l'issue Kokubisa. Perfection de Nenga Kosakanate. Na ma service d'ailleurs. Sécurité, confort, na régularité. Bon, di mélange lundi l'issue na Nenga Kosakanate. Mon côté na terrain. C'est Pélas de ces Pélas. Atim avion de la dernière génération. Le col à Airbus A320. Pour ma destination est dans ma province pour ma ville, il y a RDC. Bongo Sénaté, dans 2026, Oyo, CAA, a conquis 34 ans mon coca, dans service et ma client naïe. Ah, CAA, mon CPLC. Webola muna bolandi ya journal la peuple info lingala mbote na bino nyonso to fongoli yango na ngambo ya chambre haute ya parlement pour na kotasa bino ndenge séance plénière ezalaki organisé mokolo ya mercredi 18 mars na Sénat na bokambe ya honorable président Jean-Michel Sama Lukonde Kenge et pa iwapi commission moko etiamaki po na ko examiner pétition contre deuxième président Modeste Bahati Lukwebo bola na ba détail elongo na héritier Mapindemi. Ndenge règlement de l'intérieur, ya chambre haute ya parlement Sénat ezali koloba mingi na article na yango 25 alinéa 1 31 52 P2 na tina wana assemblée plénière ya Sénat bazalaki na yango bongo na bokambeme ya président Jean-Michel Sama Lukonde Kenge mokolo ya mercredi 18 mars 2026 na tina wana commission spéciale etiamaki yango ezali composé essentiellement na ba honorable sénateur oyo bauti na ba groupe provinciaux bango bazali désigné pe elongo na ba bureau na bango respectif na terme ya sénateur moko to pe sénatrice par groupe provincial na exception ya ville ya Kinshasa oyo est désigné ba sénateur mibale. Commission spéciale Oyo et Kozalana au total 27 membres pour nous constatuer na pétition Oyo contre deuxième vice-président Modeste Bahati Lukwebo bakozana délai à 72 heures pour nous rendre compte ya rapport na bango na plénière. Commission spéciale Oyo ezana ba mission ya ko recueillir pe ko analyser ba avis ya ba parti nyonso pour nous orienter objectivement décision ya plénière. 72 sénateurs Mobimba bazalaki présent na séance plénière ya mokolo ya mercredi 18 mars 2026 pour na ko rappeler bino pétition moko ezalaki initié et paya honorable Dani Kabongo yango ezwi déjà 83 signatures Mobimba ba sénateur oyo bazali ko reprocher na deuxième vice-président Modeste Bahati Lukwebo incompétence na exercice ba fonction na mise en place ya commission spéciale oyo ezali ko marquer étape moko importante na respect ya application ya règlement intérieur ya chambre haute ya parlement oyo ibengami chambre ya basage. Esengeli boyeba que juste après plénière oyo ya Sénat de deuxième vice-président ya Sénat Modeste Bahati Lukwebo a déposé qui lettre ya démission na ye na bureau ya Sénat bozwa bolanda na micro ya info lingala. Oui, je viens de déposer ma lettre de démission de mon poste de deuxième vice-président du Sénat parce que je me disais que ça ne sert à rien d'engager un bras de fer avec mes collègues et je me suis dit, bon, de toutes les façons, quand on reçoit un mandat, on doit déjà se préparer à le quitter à tout moment. Et donc, comme il y a eu des incompréhensions à la suite de ma déclaration dans la conférence de presse, je croyais avoir été compris en disant qu'il faut beaucoup travailler sur l'homme, sur la mentalité, sur le comportement, pour espérer que le texte soit bien appliqué. Je croyais m'être bien expliqué, mais voilà. Comme il y a eu des incompréhensions, dans ma nature, je n'aime pas la confrontation. J'ai préféré déposer ma démission aujourd'hui, 18 mars 2026. Teleka bongo na Assemblée nationale pour na kota samilone ba parlementaire ya province ya Ituri baza ko dénoncer ba attaque ya ba ADF na Mambasa pe ba annoncer ba démarche auprès ya ba autorité bona ba tene nango elongo na héritier Mapindemi. Basanganaki mardi 17 mars 2026 na palais du peuple ya Kinshasa ba membre ya caucus parlementaire ya Ituri ba examinaki dégradation alarmante ya situation sécuritaire na territoire ya Mambasa.
oyo ezali bongo depuis une semaine subir ba attaque oyo ba rebelle ya ADF. Boy na suka ya réunion, président ya Kokis Pichu Iribi atalisaki tableau moko préoccupant ya situation sur terrain pour na yeba incursion oyo ezali ko plonger région na climat moko ya kobanga caractérisé na ba massacre ba civil pe ba déplacement ya population ba famille bango pe bazali ko vivre na kobanga na ndenge ya kosakana te misusu bazali ko yenga inga bisika ya kovanda ezali te ba eline sono batalisi compassion na bango na endroit ba victime pe ba proche na bango basengi na ba forces armées ya République démocratique du Congo ba renforcer na lombango ba dispositif sécuritaire pour na ko assurer protection ya ba civil. Boy ba parlementaire bango ba annoncer élaboration ya agenda ya mosala oyo ezali destiné pour na komema mongongo pour na makambo etali crise oyo. Boye ba audience ebele ezali bongo ko viser vice-premier ministre, ministre en charge de la défense, chef d'état-major général ya ba FARDC pe ba responsable sécuritaire mosusu na démarche oyo ba élu ya Ituri bazali koluka kozwa ba mesure moko concrète pe na lombango po na kosilisa insécurité oyo ezali koumela pe ko frapper parti oyo ya République démocratique du Congo. Forbes Women Africa 2026, aussi que première ministre Judith Suminwa a s'imposé Kuna na Afrique du Sud depuis le 18 mars 2026. Nathalie Kaila héritier Mapinemba Pesmino Badeta. Johannesburg, 18 mars 2026, et accordaki na femme place moko oyo et pesamelier na société pour encourager participation active na développement ya bamboka ya continent Afrique. Mercredi nde a participé qui na Forbes Women Africa Leading Women Smith 2026 ezali bongo moko ya ba rendez-vous oyo ezali influent pour na continent ezali consacré na ba femme leader ya Afrique. Organisé pour la journée internationale des droits des femmes, événement oyo ezali kosangisa ba femme influente ba outi na ba horizon ebele. Lokola Salwork Zewed, ancienne présidente ya Éthiopie, Kirtud Leg, convaincue présidente ya Comité international olympique ya Zimbabwe, Judith Suminwa assez distingaki lokola basi oyo bazali influente na continent ya Afrique, ba panel ebele eritimaki événement oyo ba pesaki na ba participante occasion à co-participer, l'expérience pe ba parcours na bango, ba témoignage ebele et pesamaki po na ba jeune congolaise oyo bazali ba survivante et ba violence sexuelle na zongo na province ya Équateur oyo et se relevé que ezali bongo construit na oyo lelo ingénieur cybercriminalité exemple ya résilience. Oui, bah moment moko ya partage enrichi na ba présentation ba performance artistique et vestimentaire ya basi oyo ya Afrique en tant que ba gouvernement et sengeli ba na ko préparer ba jeune femme pe ba fille bango nyonso ba koma ba dirigeante ya lobby affirmation oyo et rappeler République démocratique du Congo à côté na air moko ya sika ya gouvernance et pa wapi basi bazali ko occuper ba place moko stratégique na ba institution participation ya Judith Suminwa na sommet oyo ezali bongo na stratégie globale oyo ezali ko viser ko renforcer image internationale ya République démocratique du Congo pour na ko valoriser ba femme pe ba actrice nyonso majeure pour na oyo etali changement ezala créé na 2012 Forbes Africa ezali ko sélectionner ba personnalité na base ya ba critères lokola impact social, innovation, gouvernance, chiffre d'affaires, potentiel, il y a croissance, il y a créativité, médias, et ça pour ambition pour promouvoir l'émergence économique, il y a continent, na kotiaka na lumière, ba décideurs, ba entrepreneurs, ba innovateurs africains. Vice-premier ministre de l'économie nationale Daniel Mukoko Samba a lobé la commission de la concurrence Oyo Ezalu structure spécialisée et à ministère naïe pour l'andenne micro il y a Fabrice Lundombi. La commission de la concurrence, COMCO en sigle, une structure spécialisée au sein de mon ministère qui assure la régulation et le contrôle de la concurrence, veille au respect du libre jeu de la concurrence et de la protection des consommateurs. Elle occupe désormais une place centrale dans ce dispositif. J'ai instruit cette institution d'assumer pleinement ses missions, entre autres, veiller au respect des règles de concurrence loyale sur l'ensemble du marché national, lutter fermement contre les ententes illicites, les abus de position dominante et toutes les pratiques anticoncurrentielles, protéger le pouvoir d'achat des consommateurs
contre les pratiques abusives, renforcer la surveillance des marchés et améliorer les mécanismes de sanctions en cas d'infraction, intensifier les contrôles visant à retirer du marché les produits impropres à la consommation en collaboration avec les services spécialisés. L'impulsion, il y a distingué première dame Denise Nyakiro Tshisekedi, journée, il y a le 8 mars à la République démocratique du Congo et désormais transformation pour le leadership, il y a la jeune fille Wana et Salema Kimokolo, mercredi 18 mars 2026, la rencontre, il y a première édition, Nango Awana ville province, il y a Kinshasa, Stéphana Skande, Nathalie Kalakapenda. La République démocratique du Congo, célébration le 8 mars, échangé dimension, l'inspiration a distingué première dame Denise Nyakiro Tshisekedi, journée où Ezala qui s'affirmait désormais local la levier à transformation, paix à leadership pour la jeune fille. Plus de 300 élèves finalistes qui dans différents établissements. Il y a ville province à Kinshasa, Bazwa qui part na initiative structurante Oyo, na centre ya rencontre Oyo, dialogue moko intergénérationnel Oyo et sangisi ba femme ya leader. Kota la ba combat na bango ba avancer pe ba grande conquête, il y a droit il y a ba femme, kozwa accès na éducation, na ba réforme institutionnelle. Échange na bango et tiens qui en perspective engagement international majeur locaux la Bewing PCIPD bakisa ba progrès au ezala qui réalisé na niveau national bakisa ko conforter ba participants na ba défi actuel notamment au ezali lié na numérique au-delà ya partage message mon confort et pesamaki pona kolobaki baki ya lelo ezali ba fruit ya lutte pays ya ba préservation ezali ko dépendre na relève na discours na ye distingué première dame Denise Nyakiro Tshisekedi asenga ki na ba jeune fille ba viser excellence sans limite ba s'appuyer notamment na ba opportunité o ezali ba bourse excellence ya yango ezali pilier pour la promotion ya excellence académique na République démocratique du Congo nandila ya première édition Oyo 2026 le 8 mars ya transformation pays à leadership féminin et ezali ko s'imposer locaux la bien plus commémoration moko véritable nandela ya première édition Oyo ya 2026 le 8 mars ya transformation pays à leadership féminin et ezali ko s'imposer locaux la bien plus commémoration moko véritable tremplin vers génération à leader consciente engagée peu prête pour na quoi agir. Honorable Mao Twene Elias Lembao akenda qui visiter quelques familles oyo bazala qui victime ya insécurité na commune ya Selembao témoin ya événement Christian Kiangeveni. Phénomène kidnapping beba crime armé na ville ya Kinshasa ezali lisusu ya kolobela te ndakisa na quartier cité verte précisément na Ari Libulu bango bazwaki visite ya bato mabe lundi 16 mars 2026 vers 19h na sima ya koyoka sango ya mawa oyo honorable Mao Twene di Papa Selembao akomaki sur place pour na kosankiring na situation pe ko réconforter population oyo bazalaki victime ya situation oyo ya vol à main armée. Le but est agressé na ba 19h. Tango ka courant ikei. Ngana bimi keno na somba ji pa maman Germaine oyo. Nanguza mbeke no na zokotaji mbala moko masasi na simu. Na baluka boye. Bazalaki 4 oyo namonaki na miso 4 personnes oyo na munduki na maison na yo bakotaki 3 personnes nga naza kuna moya na pusa na boye eza te naza na munduki te eloko te nakoya kosala nini atelemi abi soka bushe beta yango na kingo atelemi yango mpona esoko betaka nzoto te bozali yango kosala ngongo kaka ndenge nsusu abingaki dola se yango oyo azeli nyonso epuis honorable animisiti torche azofuye na batelefone ezalaki ba iPhone 13 ba telefone mususu a récupéré azofuye nyonso amema pena nyonso ye moko kolongwa wana eli ya commune ya Selembao Mao Twene Papa Selembao deux les responsables andima mukumba ya population ya commune na ye arondaki visite na famille moko oyo mwana bango ya 15 ans kuna na quartier Mbala azalaki victime ya kidnapping pe ya abus sexuel na nzela na ye ya retour ya kelasi bozo explication ya papa na ye. Depuis les mercredis, on a demandé à causer là où ta classe à 17h, comme d'habitude.
mais mokolo yango esamaki ndenge wana te. Tozeli mwana auta classe aya tomonaka mwana te. Le vendredi pe nazongi nanga na ndako awa nde mwana moka mokia ute kuna nda zoya koleka pa na biso boye nda komi liboso place wana kuna nda kamwe mwana nga mwasa liboso bimia tuni yo teni place wana osa nini erreur bino na olinga na matana kende prière mais namoni mutu moko babwaki awa nde mwana nga soki ebangisi ye nda matimba ngo tala boye nda yo mona ndeko na ye metanga mona ke wana ana uniforme à l'agoni. Élu ya commune ya Selemba, honorable Maotwene, dit les responsables, à Zanga Kite Kotombo la Mongongo, pour la population na ya Selemba. Ndeto yaki lelo, ko compatir na famille, et puis ko apporter bango, moi assistance sociale na biso, pour esungwa, moi na biso, pour soins appropriés. Heureusement pour na ye, tout moni, va retrouver ye aza en vie. Mais seulement état oyo tukuti nango jisinga vraiment zo baswe moko approprié et par là toujours profiter ko senga na autorité compétente ya Ngoma Kinshasa baye ba ko assumer ba responsabilité na moma lamu de peur que le pire et continuer ko sala mana Ngoma Kinshasa précisément pe na commune ya Selembao. Moninga malamu baye bakaye na tango ya pasi honorable Maotwene toujours au front pour na kolobela pe ko proposer ba solution afin que population na ye à vivre kitoko. L'enseignement bosengeli koyeba ke na cadre ya ko préparer ba épreuve préliminaire ya examen de tande na tinawana complexe scolaire Mama Pemba et amba kibongo ba inspecteur ya mo amba oyo ba ya kipo na kosolo na ba élèves finalistes la dilandi. Thanks for being done with us and we done with us. Thanks for all things we are saying here. Na cadre ya ko préparer ba épreuve préliminaire et examen d'état na ndenge ya malamu complexe scolaire Mama Pemba école ya fondation Nerombungu ezali kotika eloko moko te au hasard nyonso ezali kobongama na ndenge ya kosakana te boyoka mokolo ya jeudi 5 mars 2026 mingi penza ba élèves finalistes bayambaki inspecteur provincial bayaki wana pona kotalisa bango ndenge nini ba épreuve oyo esalemaka IPP ya mo amba ayaki wana elongo na ba adjoint na ye bazalaki liboso ba élève finaliste tomonaki pe ba enseignant ba encadré bazalaki wana pe présence ya promoteur Rodrigue Mbungu ba élève bazalaki vraiment bien enseigné et pas ya ba inspecteur oyo pona kotalisa bango eloko ezali ya motuya pona réussite na bango na examen d'état ezali liboso eloko etali discipline kota nzambe liboso pe koyeba na kobongama na ndenge ya kobsakana te travail personnel pe travail collectif esengeli ko assister na ba enseignement nyonso oyo ezali kopesama kofuta ba frais scolaire po bayeba na kobengana yo te nyonso wana ezali kosala ke élève finaliste ayeba na kozala prêt mokolo ya ba épreuve ayeba na ko se comporter na ndenge ya malamu IPP elongo na ba adjoint na ye bazwaki malo na kotalisa ba élève finaliste ba contour nyonso ya ba épreuve ya examen d'état surtout mingi ba préliminaire oyo ezali kobanda déjà na mois de mai message ya inspecteur ezalaki bien reçu pamba te ba élève ya complexe scolaire Mama Pemba batunaki pe mitune ya ndenge na ndenge pona kozwa éclairage oyo esengeli nde na suka ya nyonso IPP azangaki te kopesa ba précision. L'école, c'est d'abord Dieu. Associer Dieu à tout ce que nous venons de dire. Bientôt nous allons finir. Dans ce cadre, justifie l'intérêt que nous avons pour vous. Au précédé, on parlait de la sensibilisation à l'examen d'État. Plus on s'approche de l'examen d'État, des gens sans qualité viennent vers vous pour vous raconter des hérésies. Ils viennent vous raconter n'importe quoi. Souvent, ils vous racontent des mensonges, bien sûr. Comme ils savent que, tel que vous êtes là, tous vous avez un sentiment commun. Qui peut me rappeler les sentiments qui animent? Pour nous, un diplôme de 50%, ce n'est pas une réussite acceptable.
Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Première chose, candidat finaliste, une fois arrivé en terminale, de vous rayer sur la liste et vous n'aurez pas de diplôme. Même après la publication, on sait vous empêcher d'obtenir les diplômes. Ne tombez pas dans ces cas-là. Simba pe boyeba ke encadrement ezali kokoba se kokoba na complexe scolaire mama pemba surtout pour na belle finaliste oyo kala mingi te ba kosala be preuve préliminaire pe be preuve nyonso examen d'état réussite nde réussite awa na complexe scolaire mama pemba école ya fondation Néron Mbungu nyonso ezalaka bien préparé. Population afandi na quartier Mikasi ba sala kibongo city notina agence ya SNEL na quartier na bango pour courant ezali vraiment malonga te bona ba tel on a Fabrice Mungo mpe grâce pour ba population avandi na quartier Mikasi na commune ya Makala balobi trop c'est trop pour na likambo etali courant ya SNEL mingi penza na quartier na bango kuna courant ezalaka lisusu te bazali kosalela courant kaka une fois par semaine nyonso ba feder na ba feder nyonso wana ezali kopesa bango pasi likambo etali cabine babengi cabine madimba ezali eloko moko ya pasi pamba te courant ya SNEL bayebi te soki ezalaka lisusu to pe babenga yango nini na tina wana bango nyonso basalaki fitin moko ya mobange mokolo ya mardi 17 mars 2026 ndenge kaka bozali komona bakendaki tina agence ya SNEL ya quartier na bango Mikasi na commune ya Makala pona ko réclamer ko sengela ba autorité batala likambo na bango pamba te cabine oyo babengi madimba e commune yango échantillon kutu kanda ilekaki makasi etikalaki kaka moke batumba cabine yango pamba te pona bango balobi ezali échantillon ya pamba ezali ko servir bango na eloko te boyo kandenge balobi na micro ya Info Lingala na cabine oyo ezaka na charge moko makasi donc cabine oyo epesaka courant na boum mais eza cabine na commune ya Makala epesaka courant na boum epesaka sous courant na Makala de donc epesaka sous courant sous donc na cimetière sous courant donc cabine kaka moko oyo donc cabine oyo eza pena na charge pena ya makasi yango wana nga pona nga na sengi na numéro 1 ya SNEL na page SNEL papa likambo pena okote yango problème oyo umeli mais soki babita Makala batelemi pona ya courant oyo parce que bamoni eleki tobenga ngo nini population comme ebele fallait nous mettre na double cabine bâtir sur cabine de charge mais ezate courant ezala répéter et ba coupure intempestive il y a chaque jour donc tous on a fait d'air à chaque jour namboka nini salema tous on a courant 15 jours tout ça la route et après nous avons encore des laissages donc finalement tu éviter ceux qui ont des escroqueries tous ceux qui ont escrocs ils assinent les escrocs ils escroquent bizumbo est-ce que bane ya Makala na quartier Mikasi balobi bazali kofuta ba facture kaka ya ofele kasi bazali kosalela courant yango te basengi na ba autorité compétente basala makasi babongisa cabine ya madimba to pe ba renforcer lisusu cabine mosusu oyo ko permettre bango bazwa pe courant lokola bisika mosusu pamba te lolenge bazali kofuta misolo sans kosalela courant eza lokola SNEL azali nde ko escroquer bango tu vas pesa potopoto ya kitoko atoza mukolo mwana muke bino nyonso bomela yango Stéphane Skandi Protivap encore et toujours oyo mama bituna tuna ayeba kateti lero apesa mwana ye bire ebe na santé kitoko boye olesaka ye nini aliaka Protivap soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap potopoto kitoko mpona babebe pro mama soma ye mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boye aliaka kaka Protivap protéine vitamine énergie azama yele na classe abelaka te alimbaka te ba maman félicitations na bokoneli bana Protivap facile à digérer et nourrissant ezana protéine vitamine et énergie bébé na yo kitoko ninyo esaka ba bayingaka ngo santé kitoko nzoto makasi matemi disa mama letsa mwana sukana mbimbi oyo sukana mbimbi Protivap Matesata tindeli biso prévision oyo eza consacré na ba variable agroclimatique pona saison agricole ya 2026 pona mois ya mars avril pe mai. Agence nationale de météorologie et de télédétection par satellite Metelsat na mokuse
auti kopesa biso prévision climatique saisonnière pour na février, mars et avril 2026 awa na République démocratique du Congo. Bosimba peboye bake durant période ya février kino avril ba précipitation excédentaire et monani na ba ville ya République démocratique du Congo lokola Kinshasa, Mbandaka, Gemena, Kisangani, Boende, Kolwezi, Manono, Bondo, Bunia, Butembo, Kalemi, Goma, Bukavu, Basoko, Buta, Ilebo, Lusambo, Kananga, Unongo, Lubumbashi, Mbujimai, Kikwit, Bandundu, Matadi, Boma, Mwanda, Kindu, Isiro, Péville ya Chikapa. Boye pona ba perspective ya climat au cours ya ba mois ya février et avril 2026 awa na République démocratique du Congo ezali kotalisake ba précipitation excédentaire yango et monisami na République démocratique du Congo mobimba. Boye natina wana probabilité et monani ya ko enregistrer ba précipitation ya makasi oyo ekoki komema ba inondation pe ba glissement ya terrain. Natina wana Metelsat ya République démocratique du Congo a pesi message oyo pour na ko avertir ba autorité pe population afin que ba disposition ya malonga eye bana kozwama. Tozan na communiqué écologique moko abona na lecture nango. Complexe scolaire Mama Pemba ya visionnaire honorable Nerombungu bazana mawa ya kwebisa na bandeko baninga pe bayiba na bango nyonso liwa ya Robert Masiala oyo azalaki chef du personnel ya complexe scolaire Mama Pemba ya kufaki depuis le 8 mars et utikoleka programme ya matanga ezali boyi à partir ya jeudi 19 mars 2026 na ngonga ya 19h veillée mortuaire ezali kosalema na salle de fête ya honorable Nerombungu oyo ezwami na commune ya Kisenso. Ndenge moko pe mokolo ya vendredi 20 mars 2026 veillée mortuaire ezali kosalema epai wapi ba hommage ya ndenge na ndenge ekosalema mokolo ya samedi 21 mars 2026 nde levée ya corps ekosalema na ngonga ya Tongo na hôpital général de référence ya Matete ex Omeko pe exposition ekosalema na complexe scolaire Mama Pemba 1 oyo ezwami na avenue Bantandu numéro 44 na quartier Bikanga na commune ya Kisenso pona ba hommage ya ndenge na ndenge avant inhumation na mausolée Chundi Bioko ya Mingadi de na route Kinshasa Matadi. Na sima ya bokundami ben de consolation ekopesama sur place kuna na concession ya Mingadi na province ya Congo central après enterrement. Ce qui a été communiqué oyo ekomela batu nyonso bayebaka Robert Masiala oyo azalaka chef du personnel na complexe scolaire Mama Pemba. Info lingala mobimba ezali bongo kokabola mawana complexe scolaire Mama Pemba elongo na initiateur nango honorable Nerombungu oyo babungisi chef du personnel na bango ezali bongo Robert Masiala na communiqué écologique onde pesinga nzela na boucler journal ya pepe pona pepe surtout akosa yango pesa merci mingi na Nathalie Kela Kapenda oyo azalaki na édition pa azalaki assister et pas ya grâce pour banasima caméra tozalaki bongo na Igong Ting montage simbamaki na Fabrice Lundombi Christian Kangebeni pe Igong Ting journal ya pepe pona pepe za superviser et pas héritier mapine bande koboti kana malam au revoir. Ah oui, compagnie africaine d'aviation, CAA, encore et toujours motivé de n'engager de fatiguer. Na année 2026, on peut, azan l'issue kokubisa, perfection de n'engager de saganate, na ma service d'ailleurs, sécurité, confort, na régularité, bon di mélanger lundi l'issue na n'engager de saganate, mon côté na terrain, c'est Pelas de ces Pelas, à Tibavion de la dernière génération, le col Airbus A320. Pour la destination est dans la province pour la ville, il y a RDC. Bongo Sénaté, dans 2026, Oyo, CAA, a conquis 34 ans au Coca, dans le service de ma cliente. Ah, CAA, mon CPLC.